IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Sili eza bénédiction te. Sili c'est une malédiction parce que eza parmi ba malédiction oyo Nzambe amodiraka Égypte tangu Pharaon bande koboya kobimisa bana Israël. Deuxièmement, nazalaki bato oyo soki avant nazwa pongi lelo ndenge nakola na comprendre que wana ezalaki masturbation na banda kosala avant nazwa pongi faut po témoignage fo na lobango ndenge ezaleli avant nazwa pongi fo na simba nzoto nanga kibomwasi na tie maboko nde nazwi pongi kaka na bomwana na nga wana kaka na inconscience na nga wana un jour natunaka grand-mère na nga na ah mam koko pourquoi ngai so nalingi nalala na misimbaka boye koko na nga azongisela ngai o mama na otanga azalaki na zemi na yo abandaki kolia mbisi onina bozolanda peuple de Dieu ignorance o bafamille bakotisaka biso spiritualité azoyeba likambo wana eza nini mais po aloba na yo yango akozwa kaka pakoli o mafuta nazalaki bongo. Troisièmement nanga nazalaki bato balalaka mingi yo muto okutana na makambo olalaka donc yo zalaka fatigué okolala pongi bato déjà balamukaki mutu eza normalité peuple de Dieu bien-aimé dans le Seigneur mutu okozala te bando olalaki pongi bato mosusu balamukaki déjà bato bake misala yo otikali kaka na mbeto ozolala pongi pourtant soki otali mpe bien depuis lobi olalaki mpe na aire moko normal otravaillaki no mpe direment te na journée wana nazoloba enfance na nga nde nga na koli otravaillaki no mpe direment te na journée mais oza mutu moko ya bafatigue yo olalaka mingi eza normal te. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Shalom, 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 peuple de Dieu. Ezea Bino, servante, Sœur Gladys Mambimbi, la servante de Jésus-Christ de Nazareth. Tobondeli totika momo na maboko ya Nzambe. Tobondeli assis sur son trône, sois loué, éternel. Mon Dieu, sois loué, assis sur son trône, sois loué, éternel. Oh Seigneur Jésus, ovandi na kiti ya bokonzi na yo kumbama na yo na tongo ya lelo, na kotika moma o na maboko na Père de gloire. Oh Seigneur Jésus-Christ, zala na centre. Oh na koloba eutande pa na yo Nzambe na lola pe édifier peuple moko na moko wa suivre témoignage oyo na tongo ya lelo. Éloigne-toi de nous tout ce qui ne glorifie pas ton nom. Je chasse cela au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Saint-Esprit yako o rempli biso encore na puissance na yo, o révéler biso encore ba makambo biso to koka koloba te pe na sécuriser moment oyo na kombo na Yesu Masia. J'ai ainsi prié, j'ai dit gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Ezea Bino, Sœur Gladys Mambimbi. Nae ko continuer témoignage nanga par la grâce de Dieu na que témoignage nanga za mulai lelo tozwa lisusu première nango pona esko ko fongola po dernièrement na fongola ki vraiment te nazwa kaka ba point moko na moko nae bon tango na bande ko kola sinya liboso nazaki nango ezaki basili nazaki na basili ebele bapudo basili ezalenga na mutu ebele boyoka bino bandeko botrouvaka bana bino baza na basili botrouvaka yango normal botanga passage oyo toke na livre Exode chapitre 8 verset 12. Je lis la parole de Dieu au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. L'Éternel dit à Moïse, dis à Aaron, étends ta vierge et frappez la poussière de la terre, elle se changera en poux dans tous les pays d'Égypte. Bozolanda peuple de Dieu. Donc, sili eza bénédiction te. Sili c'est une malédiction parce que eza parmi ba malédiction oyo Nzambe amodiraka Égypte tangu Pharaon bande koboya kobimisa bana Israël. Deuxièmement, nazalaki bato oyo soki avant nazwa pongi
lelo nde ndenge nakola na comprena ke wana ezalaki masturbation na bandaka kosala avant nazwa pongi fo po témoignage fo naloba ngo ndenge ezaleli avant nazwa pongi fo nasimba nzoto nanga kibomwasi natie maboko nde nazwi pongi kaka na bomwana na nga wana kaka na inconscience na nga wana un jour natunaka grand-mère na nga na ye koko pourquoi ngai so nalingi nalala namisimbaka boye koko na nga azongisela ngai o mama na ntango azalaki na zemi na yo abandaki kolia mbisi onina bozolanda peuple de Dieu ignorance oyo bafamille bakotisaka biso spiritualité azoyeba likambo wana eza nini mais po aloba na yo yango akozwa kaka pakoli o mafuta nazalaki bongo. Troisièmement nanga nazalaki bato balalaka mingi yo muto okutana na makambo oyo olalaka donc yo ozalaka fatigué okolala pongi bato déjà balamukaki mutu eza normalité peuple de Dieu bien aimé dans le Seigneur mutu okozala te bando olalaki pongi ye bato mosusu balamukaki déjà bato bake misala yo otikali kaka na mbeto ozolala pongi pourtant soki otali mpe bien depuis lobi olalaki mpe na air moko normal otravaillaki no mpe direment te na journée wana nazoloba enfance na nga nde nga nakoli otravaillaki no mpe direment te na journée mais oza mutu moka ya bafatigue yo olalaka mingi eza normal te naye kokende na quatrième point nazalaki batu oyo bafille oyo ntango nazokola nazalaki mwana azokola azosuba na ndako natiki kosuba noki te azosuba na ndako ok tosala ezalaki kaka malamu te ezalaki kaka malamu te donc ezalaki toujours ndenge babandeki koutilize nga wana na butu yango basymptôme wana ebandeki kobima lokwa nazalaki mpe na mama te ameme mama ngo azalaka mpe na vie de prière te mais époque wana azalaki déjà ya kokufa wana nazobetela bino après liwa ya defete mama na nga basini oyo nga nakoli nango sini mosusu nakoya kobakisa ezalaki nini nazalaki mutu oyo ya kosala baje na baninga na nga basi baje oyo bobengaka ya papa na mama wana baje wana pe soki yo mama ozotrouve mwana na na kati babiloko nga na lobi okobenga servante ya Nzambe tokobondela mpona sujet wana mosusu lisusu ezalaki nini bien aimé dans le Seigneur totanga passage encore référence biblique toke na 1 Corinthiens chapitre 6 verset 9 à 10. J'ai la parole de Dieu au puissant de Jésus. Ne savez-vous pas que les injustes n'hériteront point le royaume de Dieu? Ne vous trompez pas, ni les impudiques, ni les idolâtres, ni les adultères, ni les effamines, ni les infâmes, ni les voleurs, ni les cupides, ni les ivrognes, ni l'outragé, ni les ravisseurs n'hériteront le royaume de Dieu. Bible zoloba na biso makambo wana. Nazalaki mutu nga masanga o aliboso na mbela na vie na nga. Ezalaki papa na nga moko defend papa na nga pesa nga masanga. Nakoma komela masanga. Nakomi komela masanga depuis bomwana na nga nazalaki deja mutu na mela deja masanga. Sikoyo ba makambo wana nyonso tu po ekokisama na vie na nga lelo bana Nzambe mingi toza na ignorance wakaka famille na ngeza na baloi baloi ya famille po réclamer vie na yo bien fo yo moko pe o commettre un péché toza pe na part na biso ya culpabilité na kati ya baloi ya famille na yo ndeti famille na ngai ezaki na loi ya kimari de nuit na kati na loi mutako ko bonga te donc bazo utiliser betoile na bino bien aimé dans le Seigneur. Et Seigneur qui se connaît tant on a commis na âge oyo esengaka mwana mwasi âge ya liberté plutôt. Tant on a commis na âge on a ce qu'il fallait qu'il na linga mobali pourtant obimi na mobali o abala yo te o commettre déjà un péché et c'est un péché. Ozomona. Siko esengela kinini nazalaki na tante cousine ya ba défunt papa nanga.
Yé pasaki dans la sorcellerie yango lelo nzamba la kisanga état d'âme na épée. Yé sekonda conduisa kinga na mobali o pasaka ya kindoki ka ya bango kaka. Yé nde mutazaka kope na nga ya liboso siko na bimaka na po loi wana siko ezala appliqué na vie na ngai. Bozolanda bien aimé dans le Seigneur. Nazaki bongo. Ba acte wana nyonso tu wana ozomona. Soki ozokutana nango en tout cas numéro na ngai ezala na bas de l'écran bobenga soki lelo naza servante ya Nzambe parce que peuple ya Nzambe baza na posa na nga pour faut servir peuple de Dieu pour babenga yo servante bo hésiter te na continuer témoignage nanga kaka bongo nazalaki eloko moko lisusu ezalaka wana défunt papa nanga komaki sikoyo na jalousie moko incroyable soki nakendenge ndenga mwana ndenge azalaka surtout biso bana tokufelaka mama na bomwana toza bana tolali na bandako bamama leki kokende bavacances babiloko moko bongo sikoyo soki oke vacances bien aimé dans le Seigneur défunt papa nanga ya olukanga na tongo so olali lelo lobi faki récupérer azongo na ndako. Bon, tu trouves en affection. Nazaki mwana na lingaki papa na ngai koleka batu nyonso tu. Eza mabete mwana alinga papa na ye. Mais ba affection mususu to koma kotala mwana miso molimo. Parce que ba affection mususu eza normal te. Na eko vana kokola tellement nzamba za nzambe eko sala likambu moko boye. Na famille kuna maternelle tante nanga moko ali kotinda mbongo pour mutu moko a voyager aya Gabon tozaka mibale plutôt nzamba sali sélection na ye ndenge ya ko se retrouver na Gabon tangu na ye na Gabon yo mutu mona ke non mibale belé balandaka o kaka mibale belé balingaka o kaka eza normal ti yo za la plus belle te. Parce que na mukili on a sa moyo ndenge tozali nzamba sala mwasi na mobali na mobali plutôt na mwasi na ye nzamba sala bongo mais yo soko za jeune fille ozo remarquer ou bien mwana na yo maman ozo remarquer que aza toujours tiré na mibali ebele balandaka ye eza pe moko ya l'esprit ya mari de nuit eza moko ya l'esprit ya sirène. Parce que tant mon aza déjà possédé na ba mauvais esprit ils ont biloko ebele ba signe ebele et se manifeste physiquement boy mais faut nzamba fongolo miso molimo pour comprendre que biloko ezoya na nzoto na eza normal te nazaki no mobali ka so amoni ako résister na charme non il faut ka mobali aluka draguer. Mais côté on a nzamba bande ko sunganga nazaki mutavi ya ko bima na mibali belé te non nazaki mutavi wana te nazaki mutavi ya masanga via masango ke na bar ko bina vina ngande zaka yango wana tant est-ce qu'on a libre villa nazaki sko libre pona Kishasa kuna ezaki talaka bino mo boye binengo koli na ba grand frère. Donc malgré on a lingaka wana ya loi famille na yebisi bino senga ki fo mutu moko conduire ngana sala lisumu moko consciemment pour ba loi mo etelema na vie nanga. Mais ezaka facile to ko bima botango ya ba grand frère nanga ba ko betanga. Nzomona. Tango na ina Gabon na komi vie na ngai bongo lo yenge tellement nzambe nde ayako kutanisanga na mobali nanga naza na elelo. Pour na témoignage nanga lelo toujours déjà parti wana mbala sima par la grâce de Dieu toko fongola mususu na ele susu kopesa message nanga ainsi dit l'Éternel nzamba lobi nanga boki eza na ba famille ebele nzamba présenter ba famille lokwa ba soso bien aimé moni ba soso so ba longoli ba poil moni soso so ba longoli da ba poil ba gorgé te ba longoli ka juste ba poil bana ne pe balongoli bango ka ba poil so balongoli soso ba poil donc nzambe bisingiza na ba famille belé au diable atie bango déjà na captif na ye nzambe Jésus Christ amemaki nga lobi bon o aza maître nanga Jésus Christ de Nazareth amemaki nga lobi ma servante sambela pona bato omona ba retrouver vie
naki na bandi kosambela bandi ka côté ya bango na évangéliser bango na bi Jésus Christ aza na posa na bino nom puissant de Jésus batu wana basoso wana babongwani milliards de familles biso nyonso tu totelemi tolandi Jésus Christ de Nazareth ezaki ya mwana comme message yo mutu ozoti se retrouve na kati ya elanga ya nzambe apesi mutu na mutu donne particulière yango nalingaka mingi passage oyo ya 1 Pierre chapitre 4 verset 10 nalingaka yango mingi comme de bons dispensateurs de diverses grâces de Dieu, que chacun de vous mette au service des autres le don qu'il a reçu. Et ça, ainsi dit l'Éternel. Moi, je mets à vos services le don que j'ai reçu par la grâce de Dieu, de Jésus-Christ de Nazareth. Ko hésiter te numéro nangi ko za na bas de l'écran na répéter encore nga mo penal pe sabino ngo na vai na Gabon na Libreville. Plus 241 62 85 13 75 na suka. Soki bobengi bokozwanga toko consulter nzambe na problème oyo ko bengela nzamba ko pesa biso directif ya suivre pour apesa yo solution na ba problème oyo ko kutana nango. Que Dieu vous bénisse, Dieu vous bénisse. Natiki bino na paix à Jésus-Christ de Nazareth. Par la grâce de Dieu, toko continue ka témoignage, nebi ke témoignage nanga eko édifier batu ebele to ko fongola sko na Gabon. Tango nakutana ki na mobali nini elekaki toko ya ko fongola ngo na ngolu ya Nzambe. Nzambe aza Nzambe akotikala Nzambe. Oyo azala déjà déçu quelque part ou bien na alukaka lisungi moko ya prière ba décevaka ye nzamba bimisi ba biso yo abombaka na ba réserve azo bimisa biso po azo yoka kolela na bino o bozolela na secret. Jésus Christ azo yoka kolela o bino bozolela ye en secret. Ko hésiter te obengi na koyamba yo. Soko tiki pe message nga moko na ko rappeler yo bana nzambe o bazwaki courage ya ko consulter nzambe na bango na nzela na nga servante na ye moko te aza dessus to bondelaki nzambe apesaki ba directif petit lelo tozo continuer ko bondela parce que kati na nga naza na don ya vision makasi nzambe alakisanga oyo alingala kisanga comme Deutéronome 29 chapitre 29 verset 29 les choses cachées c'est à l'Éternel. Les choses révélées, c'est à nous et à nos enfants. Oh, Nzamba ko révélé, to rolanda directif, to ko bondela natina na yo, Nzambe a ko visiter yo. Et puis, dans la guérison et la délivrance, biloko wana misatu Nzamba te kati nanga ya ko partager pe évangélisation peut to partager passage biblique moko yo za kana difficulté à ko méditer Bible ozana difficulté na ko aider yo par la grâce de Dieu, la grâce du Saint-Esprit de Jésus-Christ de Nazareth et kozala malamu mingi to bandaki na alpha to suki na oméga au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Que Dieu vous bénisse, Dieu vous bénisse. Au revoir. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.